Mama. Okomprendre nga très bien? Yoka courage, difficulté. Tala, oyo makambo nazobetelo vie na Nzambe kolenga te wana nzela bien erataka te soki erate obe moko obebisi bikila nazoloba verite na vie zanga na positif koma bato bake kolangwa ti bazosila mbongo bazokumisa nzambe yo oye kokumisa nzambe akomisi yo dimanche na eglise obandi nde kole kolela okolela soki eza sujet moko mabe ozosala ozo kokotika te boye te soki oza na malade ezosimba te ozolela mpo nzambe ezofrene nga mpo moyen nasala eza te soki toye awa bina binela nzambe kokoma lelo eza n'importe qui te to mérite te je te dis soki oyebi place batiaka biso mama kokamwa tozali awa ebele soki omoi ndenge bakoli bibamba babiso oyo jamais bakotyanga na pine ya tikila nakende voyage ma douceur ebele likolo ya difficulté nazokende na boulangerie na 700 francs ozoma na demi commande na 7 mapa viva kokenda liboso ya boulangerie te oye commande ya koteka baluka nsima te maka loba na ko ozokale moto premier pouce kozwa te bazalaka cher mpe ebimi sika zela quatrième pouce yoka bakulu soki olingi ozwa mapa misato na 100 franc oyo ekweyaka na se lipapa mondele etika lokola desa pine bakipa yango te mpo eza futi trop omona 4 na 100 naza sikoyo na sukali na nga 100 franc tala nga na piaka nakomokama na sukali na 100 franc deux jours naza ya kofeleka sukali te ozope naa na diabete ya nini ekanga kaka suka sika ezwi toza nalingi mosusu na poche na ndako na bombi nga na puku akomi kotala nga challenger vele puku aza yeba o challenger oh. oyebi soki ozalaka na ndako olambaka te meme puku atumaka libanga na yo te ando ntango kwa zobo bana na bakosa eh tanya mo ate ba bebi papa tala ayisa bena yeyo yeyo omona olaka bakati mbango na butu okoyeba mpo baza kati na butu trop okanzoka misambo nini oh, bakuti marché te basi balia makolo natuni deja basi balia makolo na bapu vie eza difficile tala nalala na mbeto bongo mosusu ah, bakuti me mbeto ya matiti susi ya kolala mama bangungi oyo basona te basona nde na mokongo kote mbeto elala oyo nde moto il est merveilleux bana se mokolo mosusu na difficulté babotola ngai eponge tande baratati lelo nazoloba devant mosala nzambe Bana sœur nalingaka bango bazwa vie mais mpo nakabela bango nakoma mona kilo makasi bakokosa eloko wana basalaki te oyebi nga frère mama na bino akabeli nga eponge moko ya boye ya 10 cm boya na butu bino misato moko moko misato baya telema eponge mama ya biso je te dis soki mwana nyonso asaki erreur na reprime kaka basalaka boye tozomona e ozokengele mpo na tala defendre yo ti na 100 ozala l'aise ata ozwi mingi te sepelisa yo je te dis mama batelemisa nga na ba 22 heures nalala ti ntongo na nsima nani kofeleka boye nzambe kaka asalaka te lobi nango nabimaki kopepesi nga 200 dollar nabetaki lisolo awa naleki bango na complace nasombi eponge ya 50 dollar frère soki opimela motu mbongo bongisa maloba malamu oyebi lobi te ebele tozofuta lelo bapoka se soki omoni motu na ndako ata olesaka ye kengela maloba maloba eleki fimbu ndeko bonga akende azongisa ko retour te oloba na ye mabe bato bakoyoka bakopesa yo raison mpo obomba ye oyo oloba eleka kolia na kilo baza na matoi tobeteli kolo maboko estce modele nazoloba ezovanda oyo nayebisa bino verite yaya na yo ata komi ti na suka na piaka fanda nye aza yaya ata ozoniese azosenga ko ti na 100 kobeta lisoko ba voisine te okopekisa nzambe ayindisa motema na kabelo te ya na bato mosusu oki opesa ko motema ebebi oyebi pourkoi nalina bango baloba mabe na yo ebele bokonfiaka na bango nzambe akotala bi te na mpasi aboma bango ayindisi yo motema libanda ekokaba na pete soki opesa bango motema ki kilo baza na matoi naza claire mama tokochange motema te. Eza nde mokili. Comment moto mosusu azolinga bato ya libanda koleka famille? Mais akoli na famille. Azalaki na bato bazwa, batali eloko azoba. Ye alaki na baninga ya pamba bapesi ye chance ya vie. Ntango azwi, akanisaka bango mingi koleka famille. Baza na matoi. Nazalaka na sere na nga azalaka na mobali na ye ya malonga. Biso baoyo toza pembe mobali atuni nasalela bango nini? Ma sere opasa nord te. Okoloba teke baleki nanga pesa bango bakofi basala misala. Eh ndosuka bango basular oyo. Yoka masolo. Lelo libala na ye kuru. Soki tozwaka misala nde bana na ye ata ye moko asengi mbongo totindelaka ye te. Lona malamu. Mobali mosusu oboma libala to mbongo aza kopesa wakitisa kaka ndenge otyolaki famille no na misu na ye. Soki mobali alingi yo bolingo nde ekangaki miso akomisaka famille ata batanga te kaka ki kilo. Nazongisa bino ba cours sérieux. Mobali na ngai azalaka boye te achangea akezwa mbanda malongo bete ya famille ebima pepele na miso na mato ya mobali. Soki mobali alingi yo na baleki no tu bakomaka na membre bazobima na nsima mokongo na yo. Yo nde bongisaka maloba buzoba ya baleki na yo kobetela famille mobali te bakomona famille na bino pete. Bomba monoko e bilobaloba yo bimi rescapé omoni yana biso wana kutu dadadada mwana feti na bino mobala komobanga nakoya te naza oyaka bafeti te obetela na famille na bino bandeki baleki mingi na mokumbwe bana pwata famille yo mama naza claire tala ebitesa naloba mabe natika namata tika bino tobete likolo maboko bilobaloba ata mobali alingi yo mingi mama afandaka nie Leki na yo ya soulard devant ba bokilo mobali, tia ki soulard na ye na organisation po bapesa yango valeur. Leki na biso azwaka mbongo balingaka ba dépense ya komela na makambo ebele. Soki bazoseka na harmonie po pesaka famille kilo mais bandi oyo kosakana te mbongo nyonso azwaka kwiti asisa biso biloko tu na ndako. Hey, seke montre na ngai mokaki jeudi moto akenda nango bon bon frère. Yoka makambo olivre terrain nazoseka mobali atuni leki na oyo napesa ata 500 dollars asala kope kosimba yo ozwaka deya ba mili ba 2000 oyoki mbongo aleki ja jaloux oyoki opesa 500 osala nango nini eh, osali nde bato akopesa sia ntango mobali akokenda vanda abi o oh, ce qui fait lokola naza na mbongo mwasi alingi te nayebi vanda bongo seke nasala na ngai na bato ya libanda avantage je te dis okomona meme yo moko bambongo aza kozwa adimine Wana famille ya moins cher. Ati napesa ndeko no 500 mwana yango ebele seke ba 2000 napesaka yo kuna kolakisa o 20000 okotielaka kwa okitisa mbongo pour mabe mais simple oyo akoyoka kangaka monoko kolenga eloko te nyonso omona normal mwasi na mobali fo betanaka masolo yebisa mobali no makambo eza na famille na bino fo moto akokende surprise abima ko abolole te Koganga mama te soki asombi kaka deux bouteilles akomi calme. Omoni baleki na nga bazalaka lokoso bazalaka bisenga senga trop. Mokolo bakobenga nga ta yo oza te nayebi ke Therese bakwataki. Nde na okende awa baleki ne basengaka mama azalaka moto masanga. Soki okoti kaka boye eh papa oye mama aza na deux bière. Omona kokanga lokola apesi 100 dollars yo papa mama nakengi nini yo ekuti oyo alingaka bokilo akomi ki kilo na deux bouteilles apamba mwasi atekaki te mobali azwi pa Alors ngai ba petit nanga boya 5000 ya boye 1000 1000. Eh bati nga mon frère okanga lupango te bomemi kilo ina nyonso charge batikalaki te. Est-ce que ate mabe baza na matoi deba mobali soki oza na ye yokanga avie ah, ozwi mobali oza na mwa 100 franc ahonore yo mama oyi kokotisa buzoba Boni kosalela na Eva Eva ozalaki na mobali apesi bakombo na nyonso eh, nyongama ah, oyi kondima baloba epuis bapiakere baza na litoi nandaka piakere na makasi na peme na mwasi na ngai takokotela ngai piakere na maloba lokola na jardin lelo kolanda nkumu te eza avantage tala naseki nanu tala vie eza compliqué mon frère bamama soki olingi motu te loba clair soki olingi tingama kozwa kimia mpa mobali epesami n'importe qui te basi baza ebele kitoko koleka bakota na motema mobali afanda bamoke. Akoleka na jipi tobangi. Ese eza na kobala si. Yo ozwi chance okozwa mobali alandi yo. Kotala makolo te, otalaka projet ya monoko na confiance. Avenir eza awa, yo mpe kosimba. Nazokoso te. Okendaka na place okuti bilanga ekola te, bapesi moke. Oyo alonaki batikalaki abuka sa batala. Ee nana koyoka ye. Ee nana koyoka ye. Kendaka na bilanga bobandi kolona bino mibale. Elo kobuka kolongola misu mpo olonaki. Bilanga baninga ekosenga so ekoki loboko ke kende ata osili kolonaki wa wapi lona na mobali ye mosusu aloni na mobali soki na makosi atiki nzela atie hey. Ekipe obandi nango na tera zamba bokomi na stade okomi titulaire ozomi na nzaki mwana oh! Ye moko eh, mama apesa bino conseil sérieux keba na vie kobonga epona bino kozwa ela moto nyonso amen eh, okota na programme oyo nga nazoki kosomba elamba nde fondaka nango napesi yo mais fozala Nakoyebisa toma na biro awa. Yango se na boyi mwasi ya moko na lingana na bana. Oyo akoli koza na complice boyoka na mama bokanga na ngai. Yo koyebisaka mama oyo eza papa boye bosali boye te. Mobali akokuta mosala ye badra wana osundola bilamba na kati ya soki nini songo olasili mobali azomona ndako nkele ondire mambanza nazolinga polele kolembisa mabala tala kozala so eza kozala na mbongo te na mwana kuta bilamba mibale ndenge asokolaka tata azosemba bato aza propre okozala bilamba ebele koza salite yokanga libala eza yo na mobali bana baza fulu ya bolingo kono kolinga bana koleka nga Ere naza te linga bana soki na ye tour na nga. Mama naza que oyo boyoka nga nayebi te. Yango nalobaka selon nga soki nalingi yo yaka na esprit ya ba mama na eza na comportement ba chier. Aloba yango. Tia natungisaka quartier nyonso. Mama bongisa liputa tolati biso nyonso yango esali nini? Koki koverifia ye. Tia nataki kodefa badefisaki kaka sa basenga nini? Asimbi na moteki na lipeka. Naza nyonga combien o? Ozali milela. Ce sont bakisi milela ça va ozaka milela bakisa. Mais eza problème te bakisa. Nga na ofuteli ya liboso. Ye moko ko lelo bakoyi mosombeli yo. Mama, nalobi mabe. Yoka cours oyo. Soki papa alingi aya organiser ndako lokola classement équipe. Bino bopusana, bino bokende boye. Mwana teti tina ye congé. Yoka kulu oyo. Nazopesa bino kulu to. Yoka très bien. Papa kozala na mbongo to te balinga motungisi te. Olingaka mpe te papa soki azolia bana kaka soki oderangeaka ye. Nayebi te hein, loba bato bokonga nasaleli classe te hein. Loba bino mibali ya cravate nde bolingaka mingi batia singa na bulu mutu mpo bolala te na bureau. Mais nga na ndami ka bafufu na ngai elalaki na ya bana bakisela nga na tongo. Poko te nazokende na memaka saki soki libumu etondi bakobenga nga fainéant te. Nakosi? Eza clair. C'est nga bafufu na ngai elala. Et puis kaka ba chauffeur te etiela nga na mesa kumesaka deja mwa to bandaka ekobalola ngo na libo rechaud ezaka na kati ekokutana ebaluki aza clair oyoki nga yoka na biso makambo moko yoka soki oza na eglise nde na bandaka kala kobanga soki ozosambela kolinga eloko mabe te mwana eglise Soki assassin ayebani ndumba to yamba ye. Awa eza hopital. Hopital eboya ba maladi te. Soki oboyi ba maladi soki olingi ko traiter te to hopital eza na kisi te. Nakosi? Yamba ndumba bato biso nde toza awa touti wapi toza yoyebi yo moko. Nakamwaka soki olobi batie baleli na Bible Nzambe asalela ba ndumba. Rahab azalaka nani? Ndako na ekweya abomba basalaka bato ya biso banke basalaka baza awa te ntango mosusu ba client na ye. Iya ozaka yanga na koso koto ta te lokola bino eza vrai ela azokende fini lisu bongo na pokwa ya nazomamela yo apres basala nzambe kokende kokende ntango baki baki ndako nde kokweya te mpe nzela kokweya te akota na nzela ya bible jésus mwasi asopelaki ye malasi soki azalaka mwasi ya bato nde jésus akoma libala bato e wo Ba soldat bazanga te. Eh, eh, eh. Pansimba kuna mwasi na sepeli tata moko bakowana na kutu Yesu asepeli tata moko mala malasi ntango mwasi akoseka mbala ozie na porte osepeli naye malasi nga tokomela na ata bouchon apamba osepelaka te yango mpenaka na che sa mobali e abomela libe libela wana koyeba nake mabe nazobetra balesie pourquoi ava kufa kotiaka moyibi lola asa tubela Lelo yo na nga tokozala na pa na paradis. Nayelaki bino tobanda na yo toke lola sa otubela kaka na mawa yo ndenge ekulusu na oteya bino original sans lisumu efe ya nzambe kozala te fo masumu ezala bongo lipamboli ye akobikisa bato boye te nul n'est parfait komema makambo na gauche droite te toza ya nzambe mekeba okopriye mingi motombolaka mabe akopriye nde mingi te babangaka nzambe Mabe mabe. Koumela na eglise to kotikala avant. Koya nsima nde otuli lesheki. Boniko. Zala. Pasteur akotya maboko te okenda kosongaka soki oza na kondima makambo ekolanda obira tyaki maboko na biro. Claire. Est-ce que ezokota? Ezofanda? Zala à l'aise. Tala. Ah mokili. Zela vie maman. Nakomi na mboka bapaya na mituni kaka nga nga nakuti bato mpe baescroke nga na poto mo escroke moto auti Afrique pasi eza partout hein? Je te dis devant Dieu ndenge nakaniselaki poto ndenge nakomi na moni Kolenge eloko te, banga nde Nzambe. Eya mokili neti mokili, eza nango propre. Ba fainéants nakuti, ba goygoy nakuti, bato ba disasa mikanda nakuti, nakuti bato ya chambre salon bakangami neuf. Mais soki atindi photo awa obangi. Aponaka manteau moko alataka te, soki azokosa lokola atie ba verre likolo amelaki ti atiki mpo abakisa bino na Afrique. Yo na komona, toteka kaka lopango, toteka kaka lopango. Kende kuna omona ye, eh, ntango tozalaka nde ba réserve tozalaka tokota terrain. Aza clair. Soki ozwaka sein ya moke linga. Soki oza mwana mwasi kanga mwana mobali na yo. Soki ozwi papa tindi yo poto merci. So, et puis soki oke kende na projet oza nango. Okende komitika na loyenge te. Sola biloko ebangisi yo na zolo te. Tata mosuni mata makasi. Ndeko na nga, soki oza tata, oza courageux. Seri moko boye, ntango eyindaki, nalalaki libanda na boma koluka ti barefle nga na Angola. Nga nalala libanda ti na mwanda nakota fina. Nabi te, soki navandi ekosimba te. Shala shala tembele te ti chafu. Bayebi mwana yebi. Komemela ba mama ba capitaine na mbisi na mutu. Challenger. Soni na tie pembeni na bindale kolonga. Bimemame oyo ekoya eya. Mama. Nzambe aza. Mama na ekonzo. 25 dollars ekangani. Na ba nanga. Parce que tokende nini? Tokende yema boye. Moi tokende eza te faut 100 dollars. Eh! Mais tozonga Angola ndenge nini? Kitubu. Nani ayebi kitubu awa? Nzela akangisa bango na bino. Tolongola bilamba, totikala kaka ndenge Adamu na Eva bazalaka. Kozala eloko ya pembe te, bakobeta bino masasi. Je te dis devant Dieu. Tokota kobanda Tchende, frontière ya Malongo, kati kati zamba, ti San Pedro. Ngai ye. Natala mosusu makambo mosusu nasala. Soki ozobeta calcul, ojipe nazoluka nini? Nzambe aza. Nakomi Rwanda. Na force ti nakomi Rwanda. Nake mpo bandeko na nga mama nzoko natumoli makambo. Nzambe soki aponelaki yo place te atoke Londres, États-Unis okozonga. Nakomi Rwanda mama mingai. Bandeko na nyonso baotela nga na fufu na tike kote misala ye. Nakende kotindama yo tindama bazotinda nga na portugais nga nazosepela nakanga nzoka boyi fai rapido fai rapido wana nayesaka nde boye nakokoma rapido mama nga nayekola portugais ya fimbu lokola dipodipo eh, fai vena dipa ola lempa ki fai aki ejaha sujani okaka nayekola portugais mama Naloba bino polele, namona boye nakati nazokola portugais nzokande tinde kofanda etokosaka moto lokola nde tosituka oyo nini. Koma oyo bitinda eza portugais to eza bitinda? Nga bitinda eza bitinda, oyo eza bitinda. Ndenge mwana ya Congo. Mama revolution ebandi. Ndandi wana eloo te. Ebandaka na mwana. Ti John mina acha bana wa mida ida ini. Mida ida sera ngeloko. Napia mida ida akwenda. Ti John faut se tambin, faut se tambin. Révolution. Guerre ekoti nga na nga. Nasisumuki nalalaki challenger. Eh, ti nga nga nazoka ko Congo. Nazoka lokola maseki. Mais avant nazoka 2 ans na Luanda, mama. Mingai kotamba moi ya Luanda eleki ya Kinshasa na ebele. Kotambola na moi monte nga. Lokola nakosi moto. Koluka. Nakomi commissionnaire ya bikolo. Ana challenger. Tala. Nzambe aza. Ntango nazongi boye mbala moko nakesi na lombe de l'éternel. Nabetelaki yo te mote. Ngalika pasteur Musa ngai abandi otemani. Omoni soda tozalaka soki tozosala baligne na intercession ye akenda koteya sa bapesa etike ateya na bamama ye mobalamba mosusu moyo ekomi eglise ebi bana suivi te ya kosala suivi Nasalela Nzambe sa bafuta nga na motema echauffa. Soki oye eglise kozela ba lifuta pasteur te. Oye nde ozwa part oza nango part na Nzambe. Ye nde aza lokola formateur. Soki azopesa evangile balobi pesa pesa. Mpo na nzela kopesa mpe mpo tozoyoka. Gardien batiela bana mpo na avenir moto ofutaka mine minerva. Nakosi? Nayebi te soki naloba nini. Tala, je vous dis avec amour, nasalela Nzambe ni intérêt. Na mata na babisi na te, sango nazali so na mati na bi alléluia. Amen. Oyo apesaka apesa te. Bato tu te, ntango te yo. Tolia avec. Nazo komituna au juste naza wapi? Moto nyonso osala mosala moto akofuta ye amonanaka te. Osala mpe na volonté. Ozobika kaka sima sima yango nabeteli na lisolo moko nazwaka 10 dollar ya mobimba nazwa na nga bambongo me na nzela nzambe ntango nalandaki na kaukaka mayele esili esisaka makambo nyonso ya kala mokolo nakutani na 10 dollar mpo na change yango ezaka 2 jours nazolala nango lokola mwasi moke mpe natomboli natiki ekwana ekwaka nde boye koleka papier nalalela mona dola zeze na lamuki naotala natala basina dola soki eleki franc nalotiango mama yoka mutu tala soki bolobi ekoki kosalinga si po amen na double te ocomprendre natomboli dola nazotala dola ezalaki na batrasi boye eleki 20 000 francs natikisi ekwela alaleli mokolo ene kochange naza maza motema a okei kozonga sa tukoya ebele nazolaka mbongo lokola voyage difficulté epuis soki oza na mwa mbongo osisaka nzala nakosi soki moto amoki 5 heures na nzala poche vide mposa baza piaka nzala ebandaka 4 heures 30 alamukaka va yo olamuka bena olamuki te nzala bandi opesa kuna oyebi yango il est merveilleux mais lelo oyo mpe tala na nzambe fo ozala sire azopesaka confiance wana zala sire okokutana na badenigrement okoka masolo na matoi na famille na okota bazolingela obulu Okomona bazopesa masolo moko soki oyoki okoya evangile koyoka te mai ya moto. Satan aza koutilize bango na monoko mpo babebisa yo bakope. Nazongisa yo nayoka ebele nasala boye mais Dieu merveilleux. Nandimaka te mokolo moko na bisi ekosimba un certain ntongo moko boye na bisi frère afilmanga sa nayeba na chemise moko moko mikuse oyo ya chemise ya pembe nde tosali siko mpo tobalanisa nde frère afilma nga tandika ake nango alakisa lobo kuna bino azongaka boye ok eh, natindi balakisi te nde boye o oyeba te yango ti oya eske nzela molai baba nango na mbanga makasi na katikati okole bayasema kosala nini nani ayaki na nani kwalelela kozanga bilamba otambola motakala bango pote biso lisasa bakuta tokufa bango mbete biso bitoko tolimbaka te tomesa bantu nano mama tembe mabundi ekonda alors makambo nalobaka yango na toile mpe nzoka frère ti lelo nzela efungwama ata oza na moto akobimisa yo te nzambe akobimisa ayebi ndenge asalaka soki mateya ya bis ebima sana koma mateya ya bis eza te ofandi na balaba tozoleka batala na bis bafilme mpe esala succès mpe ti lelo dieu merveilleux azwaka oyo alingi. Ni kopostule ni quoi que ce soit. Tala bakofino na coin rien. Okobeta bombe. Vraiment ndeko na nga ntango akoki moteyi monene lokola évangéliste José Lokamba na bino nga bafoya biso naye bato moko yango kuna soki otye tembe soki otye nga tembe otye nga tembe otye ye tembe oboyi biso oboyi kote touta tala kolinga koyeba moto na boye te prie nzambe alakisa oyo nani kowelela kopeki kosala nzambe te batambolaka na mapeka te moto asalaka eza ye moko nzambe tomoni ba réseau sociaux bato bazolelaka lelaka okoswanela nini Bakolopa bandimi mpo na miracle te nakosi miracle eza nzambe nde asalaka ngai nasuka na limiti bapesa nga meme na bible misusu basalaka miracle misusu kaka na maloba joseph apesaka solution na pays abikisaka moto atelema eli asalaka na ndenge na na ye chef moto asala na grâce na ye ondima ondima te nzambe témoin nayebisaki bino teke mokili eza lokola bisi bisi soki bisi nde mokili Kotonda bisi batu oyo afandi batu babonga oyo batelemi babola trajet nde oyo arret ya bisi nde liwa napesaki bino kuro te nalobaki te nalobaki boye bisi eza yoka bien bisi eza mokili Bakiti ya kovanda bato babonga bato batelema babola mpo na biso bato bafandaka balingaka tokoma te mpo afanda fungoli fenêtre ya mopepe bapatro balingaka liwa te mokili eza bien biso bato telemi babola tomonaka bisi kaka tosala tokoma mpo makolo pa pasi nzambe mpe aleleki boma mokili mpo tokende kopema kotonza nzala soki omoni bisi etelemi bato bakiti seke tokuti bibembe bakufi oyo bamataka bato babotami Nayebi te soki ezokende bien. Eza facile. Siko kote kotelema mpe soki omoni clair te bouge kote kote kotelema tante moto mosusu afandaki ate atelemi yo osali nini ofandi donc ozalaki pia kofi mpe ondindi kotikaka mpe moko te sanctionne ati kozotaki ekeba osoki olingi oleka baboyaka okende wapi alexandre nakita omoni ke place ofandi bato bakitaka te kote moko ofandi bato yako mosala ke deplace Kende kaka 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 tala kaka makila ah omona kaka te ale akiki yo sani ofandi moto akiki kaka kamwe eh aye kaka vandi fui alobi mabe eza facile okolelela nani yo osaka na vie soki oza na nzambe courage ozosambela na leta nga asalaki porter esanga nini Nga na basuka mituka, na betaki bino mokolo wana te. Nga na bana basuka mituka. Et puis mutuka liboso apesa nga sukola kaka bambi ya nyana pine. Okoboya yango? Orate quoi? Nakosaki pine na kuke na sukola mwana ya ya nye. Pona mwana lingai te. Nasimbaki. Wema, nakomisi pine mwana ya ya. Saka na suka matondo nye. Nasa motema, namoni pine akanga kwa matondo. Oyo leki nanga matondo. Vraiment, aske ose oyo osesika nasekaka te na kosesika natonga basesika yaboye te ngai nakomaki boye premier jipe etemaki na cour wana kabila Eh, Jean, fai rapido lava ka. Nazwi mai na omo. Nayaka boye boye bakoya bakutana. Masa babandaka na bapine. Pene bakomprendre soki osokoli kaka makolo nzoto ete epeli. Nayaka boye na pine liboso natiaka boye eh gaz wana na zolo vu namoni yango mpe natali mai mpe ya kosomba soki obwaki pa obebisi mai mokili so eza te mama natikalaka ata 3 minutes kalikili nasimba analeka anaboya yoka bape sala pili te koloka na ezosilika omanda mosala ngo nde boye nabika nyana pino oloka mwana ya sofi naoloka mwana ya sofi nye Kai chichichi toke yeyo change. Tala oka vraiment Nzambe apambola tobeti likolo maboko vraiment oyo tolina tolobi te merci mosala Nzambe tozoloba Nzambe apambola yo na bolamu opesi nga etanda ya kotelema liboso ya bana Nzambe amen oyebi eza mpe mbala liboso te tokozalaka zalaka nakanisi ane oyo papa esila nazwi mpe Voyage moko bakende kobeta tola pete na Belgique. Baki deja naboyaki, bayaki naboyaki trop na ndimi. Namoni makambo mpe lokola ebandisi lokola ma depuis tokutanaki naye tosololaki na mwa ouverture na nga mpe mosusu ekomi kofuma ebele na témoignaki deya mokolo wana banda ayaki tosololaki pa naye komona makambo na nga presque mingi ezofuma lokola ezali na kokende me mwa vitesse moko eza lokola eba epakisami amen yo namoni ah est ce bokosaki te moni ti tokoma décembre toya pete na libanda. Nzambe apambola, toza ensemble vraiment. Merci à toi pour mosala Nzambe. Merci. Obeti maboko bien te. Betela Pasteur John maboko, maboko mpe mololo. Loba oza ya Nzambe. Amen. Tuna moninga na ozwi toli. Loba ozwi toli ya pete. Ekoti yo. Ah, Nzambe apambola bino. Nayebi ke moto na moto azwi part na ye. Alléluia. Eh, tanga biso na yo, otie loboko na motema.